Bonjour, bonjour, napesi bino mbote bisika bozwami. J'espère que vous allez malamu, ngai mama Gita Dilwa nazali malamu. Naza na esengo pona moni mokolo ya sika. Donc chaque fois to la mukaka, faut tozala na esengo pa mate pesa mini moto nyonso te. Ya solo na yeka neka to solo la kande to pesa na ba conseil. Nde mama moko akomela kingai, ayebisika bi mama Magi. Ya solo na landaka yo, yango na landi yo pe na Facebook. Na ningaki na loba, na sepeli na video, ba video salaka na sepela na. O posali sikoyo, ya komi sukola, ya kozwa te ya kobongiselongi na yo. Na sepeli na yango. Loko ya na sepeli na yango, na ningaki pe na propose yo. Soki moye ezali, osalela biso pe video, o explique biso, osalaka nini, pona o garder, kibo mwasi na yo ezala malamu, po garder, trésor na yo ezala malamu, donc kibo mwasi, nzoto ya mwasi, ya mosiko ye alobelaki. Nasekaki po eza difficile na ko expliquer wa makambo wana ezalaka mwa kilo pa na ngai mais na bon mama na osala video pamba te soki mama na za posa na moi monsieur poso tala ngai oza na posa na yango oui elongi ekoki kongenga nzoto ekoki kongenga mais trésor ya kibomwasi esengeli pe ezala propre pamba te okosala nyonso tie baboto tie makambo nyonso mais soki trésor eza propre te obanda ko indisposer partout pamba te solo ekobanda kobima ya solo to yesko pona to solo la nga na pesa ngo kombo trésor donc loko na pesa ngo kombo trésor yo mama ozoli yo kana sikoyo oyeba ndenge nini okoki kuswanya ka trésor na yo ndenge nini okoki kuswanya ka nzoto no ya kibomwasi ya solo conseil na opesa ba mama to milinga ba mama esengeli to milinga ezaka pete ba mama na batata esengeli to milinga il faut ko milinga penza omosoki o milingi okotia bitia tia te na nzoto na yo ba malade koma ebele ba makambo koma ebele ba cancer omona pe koma ebele ya nzoto na biso basi ya trésor pamba te to lingi ko tia tia na Afrique omona makambo so emene oyoka na te mais en Europe to komo atana cancer ya trésor pona nini a to lingi ko tia tellement kotia mutu alobisala botie bamama na ngai biloko nyonso oyo tozali komona ete baya balobi tiaka yogurt balobi tiaka boye tiaka boye mama na ngai nyonso ezala na bachimie chimie ezali malamu te na nzoto ya moto yango wana tosalaka attention na biloko totiaka ngai mama Magi na milingaka mingi yango nalingaka na ngai kosala teke na banda kokendaka koluka babiloko ebele non il faut kaka koyeba komisukola mai na yo kaka faut koyeba komisukola ba mama na batata tomoni ba solo mususu euta wapi solo na biso bato solo oyo bima kati na mutu euta na libumu donc solo euta na libumu auta abomba solo na ndenge ni na biloko oyo ozali kolia biloko oyo ozali kolia chaque jour yango mutu esalaka soki evandi nde yango mutu ebotaka solo na yango wana totalaka biloko na biso toliaka ezali bien mais pona sikoyo ozalaka na problème te na kolakisa bino eloko nini nga nasalelaka po ozala solo te omoni trésor na yo kozala solo ekodépendre mpe na libumu na yo trésor na yo ekokozala solo ezodépendre na libumu na yo donc libumu na yo ntango ezali étouffé ntango ezali na biloko ebele ya mabe elakisi solo wana ekobima solo wana ekobimela wapi soki na monoko te ekobimela yo na se donc na trésor na yo mama pamba te ekoluka place ya kobimela soki te tokomona ete solo wana ekoki mpe kobimela yo ntango yo kosala gaz omoni soki osali gaz soki oyebi soki osali gaz na gaz wana ezopesa solo moko na bato bofani na bango na salon bakamwe na bato bozalaki na bango bakamwe elakisi ozali na libumu ya malamu te donc solo wana elakisi ekobima o mpe ntina trésor mama eloko tobosana yango wana donc solo ya libumu ekobima o ntina trésor pamba te tosokolaka okosokola na trésor na yo mais problème sikoyo ezali nini problème sikoyo ezalaka ozosukola na trésor ozosukola yango bien olobi kaka nasukola yango bien mais na kati tellement libumu na yo eza malamu te solo wana azoluka nzela kobima partout donc yo mama so omoi deja kosala gaz osali gaz moko boye eza na solo yebaka ete libumu na yo eza malamu te donc eza mpe facile soki mpe ofongoli makolo neti trésor na yo ekobimisa mpe solo yo moko kobanda kosentir yango soki otie musako oyoki solo oyoka solo moko ya mabe ya kitoko te pamba te na moma wana ozali na problème
ou bien otie bande génique ozomona bande génique na yo ezobimisa couleur ya malamu te neti jaune. Pourquoi eyokoluka nini na nzoto na yo donc elakisi ozali na eloko moko boye ezali malamu te. Infection na kati ekobimisaka solo ekosala ete trésor na yo ezala kitoko te ebanda kobimisa bamai moko boye pamba te eza infection. Na yango wana toyebaka nanu ntango nga na olinga nasala boye eloko nini nakoki kosala. Eza na basi mosusu trésor na ye aza trésor oyo ebimisaka trop mai. Eza bato basi mosusu trésor na ye ezali trésor oyo ezalaka tronke donc eza ya kokauka. Eza ya basi mosusu trésor na ye azalaka na mai ebele te ekauka mingi te donc aza katikati. Donc eza différent po oyo banda koloba ke mama zwa oyo baka ntango mama zwa oyo tia yo mpo monika te natia surtout biso natia mpo papa vanda natia mpo papa sala boye non soki obebi papa wana moto akokende. Eloko kanga na oloba ezali ke avant na monoko mpe ntango libumu ezali malamu to komona monoko no ezala solo pamba te stoma na yo eza ya kobeba eza ya kotonda okoyoka monoko na yo solo même obrose ndenge nini mais soki ofungoli monoko okoyoka solo yo moko ozwa kaka tia ta liboko na yo oyo tia après yoka solo okosanti solo ekoitikala wana okoyeba ke naza na problème. Eloko nini tosala biso towela kaka biso ozolinga osala lokola obongisa nanu trésor na yo mais libumu place makambo nyonso ewutelaka ozokoka kobongisa yango te. Eloko wana nga na lingi naloba yango wana donc yo mama oyo otunaki ngai donc mama oyo mpo oyoki batundeli biso tosolola mamaki azosolola mais mamaki akokota mpenza na bapoint te pamba te ezalaka mpe mwa bie te mpona koexplike mpena makambo nyonso mais ezali ke il faut toyeba nanu kosoigne libumu na biso. Soki osoigne libumu na yo okomona ete okoki kosala gaz place moto azali okosanti kosali gaz moko normal ekozala mpe solo te oyokamaki nasali gaz mais eza solo te donc ezali normal. Gaz ebimaka na moma nyonso donc okovanda bo okosala gaz eza normal mais okosantir yango solo te. So omoni bagaz moko boye solo yo moko eza kodispose okeba pamba te libumu no eza malamu te donc soki mpe ofungoli makolo boye trésor na yo ekozala mpe solo munoko na yo mpe kozala solo. Eloko nini na opesa conseil mpona koyeba ete ozala solo te. Eloko ya liboso nanu mama biso batu tozalaka moto na moto aza mpe na solo na ye moko boye eza na nzoto. Eza bato mosusu baza na biloko moko abongo aza solo na ye moko boye asukola te maza solo na ye moko boye nde mona batata mpe omona mpe aza na solo na ye moko boye. Eloko nini ngai na koloba tokobanda nanu na kosoigne nanu oyo ezali libumu na biso nde tokoleka sikoyo oyo ezali mpona kosala makambo mosusu. Donc tokosoigne libumu na biso kosoigne libumu na yo ndenge nini mama ntango ozali kolia esengeli ozolia il faut koyeba komarche biloko na yo nano bien po eza na moto so atika biloko batika ameli mais sikoyo moto ndenge ameli boye biloko yango amarche il faut ko minu bapesa biso mpo tomarche biloko na biso bien sikoyo fo ozwa temps omarche biloko na yo bien olie omoni mpenzaki biloko sava omeli. Ntango ozali kolia il faut kolukaka mpe komela mai mpona eede yo na estoma na yo biloko na yo elekaka. Motu mosusu akobanda kolia ebanda eti suka eza mpe na motu mosusu akozala bongo mais motu mosusu mpe okosala olie omoni makela le quantité ebele omela ata mai mokie mpona eede yo mpona libumu na yo pamba te ntango ozolia biloko ezovanda ezali malamu te. Na yango wana il faut koyeba kosoigne na bongo. Sikoyo ntango olie chaque jour mama chaque jour donc soki olamuki na ntongo il faut kosala effort omelaka ata kopo moko ya te avant obanda kodejeuner makambo nyonso kopo ya te moko. Soki olie biloko ya après midi ovandi mokie ba 30 minutes ba 1 heure du temps mela su kopo moko ya te chaque jour. Na butu na yo avant olala omeli kopo moko ya te ekoma mama gi ba te bele bo po biso tomela mingi ba jus oli komela ba jus bagaz ya baji biloko nyonso ozolia moto azoede moninga aza te mais te akoede mpo libumu na yo ezala bien okomona yango okosatiki libumu nanga mpenza mpenza monene te ezali très bien okozala moto ya monene mais okosati libumu na yo eza mpenza monene te. Elakisi fo komelaka bate wana okende kosoigne yo na libumu ekosukolaka yo libumu okomona ete okozala soki oza moto ya constipation okozala na facilité omona kaka échanger. Soki ozali moto ozala monoko solo okomona ete te wana mpe ekosunga yo. Soki omoni ete libumu na ngai ezalaka monene bagaz ebele te wana akosunga yo mpo avant obimisa solo ya kitoko libumu fo ezala malamu tokenda mpo wana donc libumu na yo fo ezala bien mpo obimisa solo ya kitoko.
ngai natiaka nanga bitiatia te natiaka bitiatia te nanu mpe na mekango mpe teke mama tia boye nanu mpe natia yango te okomona ete okozala bie soki ozolanda nanu ndenge libumu na yo biloko ozali kolia soki omeli bate na wana ekosunga yo okomona ete okozala ka nde mosu bandango lelo mama soki obandi okoyebaki eloko wana mama ki ezalaki na raison nakopesa bino exemple ya te mpenza oyo nga nasalela mingi bate oyo nga nasalela mingi soki oye na ndako na nga okokuta bate mpo nga nazalaka moke moke nazokote soki nakoti na magasin namoni te mona namela te na somi nazalaka motu ya te donc bana na nga mpe bamesana mpe na te donc nazalaka mingi makambo ya te wana pamba te okomona okoti na toilette donc soki okoti motu mosusu akokota te peut-être bata ebele batoilette mosusu ezala na fenêtre te mama sikoyo ntango oyo okoti libumu ezala tout le temps mabe okomona ete obala koindispose ndako mobimba donc so outi toilette bayebi ke oyo tataki ngani autaki mpo solo makasi elakisi libumu na yo eza malamu te soki biloko omashe yango bien eliami mpenza bi oniki yango bien na mino ere kokende kozala na facilité ntango komela bati ozala na facilité odégagaka ere nyonso ozala na problème te bamama na ngai na yango wana mama na ngai babama na ngai batata na ngai nayeli bino ngai nasalelaka te oyo nayebi te soki tomona elongi nango kamile te mwinda eza kobeta mokie donc eza kamile te kamile te oyo ezalaka partout ngai nabengi yango kamile te nayebi te na France babenga yango ni kamile te mpe kaka donc kamile te ezali naturel tomoni kamile te oyo ezali naturel donc naturel nazwi bino oyo mpo boyeba oyo ezala mpe mosusu eza mpe cher eza mpe na pake bapake mosusu na kati mais nazwi oyo mpo nalakisa bino ezali kamile te nyonso eza kaka ndenge moko kamile te oyo ndenge ezali boye okomona mosusu ezali cher mais peut-être kombo donc toloba lokola naokolata elamba nanga oyo eza nango na kombo te eza kaka elamba batongi yango batekelinga mais soki omemi yango okomi na yango ndeti na Versace ou bien na soki na Dolce Gabbana kaka modèle yango mema mami yo kombo donc monta ekozala ebele donc eza ndenge mona biloko ya kolia tozala complexité ya kotalaka soki nini eza ndenge mona na biloko ya kolia na yango wana tomoni ngai nasalelaka kamile te oyo kamile te oyo ezali très très bien namelaka kamile te oyo namelaka mpe oyo fefa oyo ezali fefa meti te donc soki na magasin na bino nayebi te soki bozali komona yango tomeka nanu kotia éclairage nezobetanga nayebi te soki bino bokomona yango oyo kamile te mpe yango oyo nasalela bate oyo mibale bate oyo ekoede yo mama mpona ozala solo te bate oyo nalakisi magasin nyonso ezali okomema yango kei omona baolakisa yango kombo mais eza na bakombo yango osomba yango partout eza mpe moins cher bate oyo ekoede yo na makambo ebele surtout kamile te ekoede yo na makambo ebele ezali nanu antibactérie oyo eza anti-infection donc azali kotraite makambo ebele bate oyo so tosombi eloko toyeba kotanga yango soki otangi koyeba makambo ebele ngai nazala biso nakina na magasin ozwaka eloko na otanga moko na kati ya te oyo okomona ete ekosunga yo na makambo ebele soki oza na infection na kati oza na infection oza na makambo ebele na kati ya nzoto na yo estomac na yo mpe ekoede yo na estomac na yo donc ekotraite estomac na yo bato mosusu bazala na nzala te estomac ezalaka ya kotonda osatika oza ya kotonda elakisi te oyo ekoede yo 3 tasses kolekisa banini te batasi misato kaka na journée komela yango mpe ebelebele te pamba te ebelebele eloko nyonso ekóma mabe ezali naturel nzete eza naturel omeli 3 donc na ntongo olamuki omeli soki osilisi kolia na après midi fufu kwanga nini omeli moko après na butu avant olala omeli na butu ezali te moko boye edaka ekokitisa yo cerveau na yo te otomoni soki omeli tasi moko ekokitisa yo cerveau ekosala yo très bien ekopesa yo pongi ya malamu donc ekitisaka cerveau soki omeli yango na après midi wana ezali ke ekei kosala ete estomac na yo ekita ekomisa yo estomac ekita ezala vide ezala na position ya malamu oyokaka banose te oyokaka biloko ya kosanza pambapamba te wana ezali koede yo ekoede yo lisusu na nini na bainfection na monoko omona ya moko boye osatika oza na bapota na monoko ekoede yo soki oza na problème ya gorge ezala bana okozanga te oyo te awa na mongongo oza na problème ya gorge elakisi osali yango otiki yango ekoma pio
obandi kotia yango nde totiaka na Afrique otie na monoko obandi kotia ndenge eninga na wana obwaki donc wana ezali mpona koreste mongongo na yo aire ezali ya pio ekoede yo mpe na bongo ekosala o bien soki oza na banini bambuma oyo evimbaka awa bamandele bambuma oyo evimbaka oza na problème ya nini ya gorge na yo te oyo ekobanda kosunga yo na munoko ntango oza na bapota bainfection wana ebimaka batemboka mopota moko ebimi na lolemo ngo eloko moko ebimi na bagencive no elakisi ozali komela yango ya pio wana ozali kobugela yango monoko eza bien ezali mpe bien okoki mpe kozwa mpe brosse na yango ya dent otie yango na munoko ozali kobrose na yango bate wana ezali très bien nyonso wana ezosala nini ozotraite libumu na yo ozotraite libumu na yo soki libumu na yo ezali soin okomona ete libumu na yo ndenge eza soin me nazali na problème te ezali na mosusu ezali ke ozoyoka libumu pasi ezali te oyo tomelaka bakisi te toza na biloko ezali naturel komelaka bakisi te osali te na yo oyo omeli yango ya moto tasi moko okomona ekosala yo libumu bien soki ozoyoka libumu na yo pasi te oyo ezali susu malamu mpona nini ezali malamu na bato oyo ozali outi kobota bato oyo outi kobota ngai na likambo oyo akouta kobota moto alakisa ngai yango ezalaka gynécologue donc alakisa ngai yango donc likambo ya kobota outi kobota elakisi ndenge tozalaka oboti bapesi yo bakisi ya kovandela okende kozwa ngo na pharmacie kisi oyo mpo vandelaka kaka te oyo ya Camille oyo lelo soki oyebi yango te oyo ya Camille oyo otokisi yango malamu na nzungu oyo ya bie otokisi te na o malamu otie yango na bassin ozeli ekomi mwa pio ya makasi te doki tiède nde ovandeli yango te oyo ozali komela yango mpe ozali kovandela yango soki oti kobota mosusu omona botaki batiaki ye bakangaki ye basinga batongaki ye ekofongola basinga wana ezolongola bamicrobe omona soki otelemi okosentir nakomi propre donc ekebanda kolongola o bamicrobe wana bamakila na libumu nyonso wana ozomela yango oza kovanda nango kolanda te ko mama etele apesaki nga kisi moko nabaka mpo nazonga normal mama okozonga na yo kaka normal nzambe asala eloko wana ndenge mosusu nzambe asala trésor na biso ndenge mosusu eza lokola élastique nzambe asala ngo ndenge mosusu donc même obimisi mwana tala mutu ya munene mais ntango mwana abimika kokomona azongi donc ezali ndenge wana ezali mabombami ya nzambe ndenge asala ngo soki te talaka mitu ya bana nde tobimisaka bongo tolinga tosuka ndenge nini mais nzambe azongisaka yango mais esengeli oyo entretenir yango mpona ezala lisusu malamu ezala na solo te eloko nde tolukaka yango wana ezala na solo te ezonga na kimia yango wana nde tokotraiteni ezali trésor na biso na ntango wana ozali kovanda nango soki osilisi ozwi mai osopi ozwi bassin nango oniki malamu pamba te okosalela yango ti okosantiri bi okomona bapasi premier jour okosantiri pasi pamba te okolinga ovanda na basi ofongola makolo mais avec le temps okomona sava ezali très bien ozali kosukola oyo ezali trésor na yo eloko ya mibale nango elaka susu na nini après avoir kosala ba rapport sexuel ezali na mutu mususu na couple mususu basala à 3 fois couple mususu pe lokoso 4 fois mususu pe une semaine na yebite misusu basala bango kaka 2 fois na 2 fois wana pe eza nango normal pe matanga ali ko protéger ezali trésor ya mwasi na ye donc elakisi tango yo moni ete na semaine nyonso wana elakisi ba samedi ou bien na fin ya semaine il faut osalelaka yango otokisi yango ovandeli yango eko ede yo na ba infection soki ozali na infection okomona ekotraite ekobimisa ba microbe wala po mate papa akozala microbe papa akoki kozala microbe akoki kopesa o pendant ba rapport sexuel mais soki yo ozali kosoigniaka yango après okomona ekozala très bien elakisi ntango yo osilisi kosalela yango fo kosukolaka bien fo kosukolaka na mai wana be mai ya eau tiède kobakisa eloko te tokisa kaka Camille na yo oyo kobakisa eloko te ntango yo ovandeli yango kozala malamu okovandela yango lisusu na aire nini 3e point okovandela yango lisusu na ntango oyo baperiode na yo esili règle na yo esili ntango règle esili
nde na bamoma wana esengeli obanda suki otokisa yango ovandelaka yango. Mama soko oza na règle esengeli omelaka bate ya moto mpona esunga yo règle na yo ebimaka kitoko ezalaka bien, okomona ebimaka propre, okomona ete ezosunga. Il faut komelaka te, bokangamaka na baji te, mai ya pamba te, il faut komelaka te. Mama esengeli oza na thermos na ndako, otokisi te otie na thermos pamba te elembisaka kosala kotokisa non, otie na thermos, okozanga thermos te. Thermos eza mpona bapaya te, mais ezali mpe mpona yo moko na kati ya ndako. Donc soki otie pardon soki otie te na yo wana elakisi ozali kovandela yango après ba période na yo, olandisi 3 jours wana ozali mpenza kosukola malamu, okomona ete ekobimisela yo mpe basalite ebele, babiloko ebele kolongwa, okokoma propre. Nyonso wana ozali komela, ozali kosukola nango mpo motu soki alakisi eloko ya kotia mama kotiaka te, oyebi te basali yango na nini, oyebi te eloko nini ezali na kati. Il faut kofaire attention, faut komilinga. Okoya kotia yango boye ebebisi yo lisusu, faut komilinga. Soki omilingi okotia biloko wana te. Donc te na biso na soki ozali komela yango okomona ete kosala yo kitoko makasi nde tozali kolobela. Donc 3 tasses kaka na journée, 3 tasses na journée. Na yango wana okomona ete okozala na solo te, okozala na solo te pamba te ozali kosoigner estomac na yo, ozali kosoigner libumu na yo, okosala na yo gaz ekoyoka na solo te. Mutu bozala na ya sentir kosali gaz mais ezoyeba na solo te pamba te kosala gaz eza normal, esalaka bien na bas ventre ya mwasi, soki eza pe bien te esalaka malamu te, esengeli otia ntango ozali kosentir mama ke ozali na bamikusa na trésor na yo, ozali koyoka bamikusa, esengeli oatake yango mpe na kamile te, otokisi kamile te na yo wana ovandi nango, ozali komela, okomona ete ekosoigner yo. Okoki kozala bati anaza na bainfection, mela yango pendant une semaine landisaka. Donc il faut raisonner ngane naza chaque jour fona melaka 3 tasses te, eko aider yo mama nanga okozala na solo te, okozala na solo te. Soki ozana mutu même mobali na yo omona teke aloba na oki a solo te, okozala na solo te, okozala kaka bien pe okosati nzoto na yo ekozala kitoko. Eloko ndengai na lingaki na lobela yango wana esengeli tosalela yango bon kamile te kaka mama na ngai vanda nango. Soki ovanda ekesala microbe te eloko te vanda nango, bakisi bateka na pharmacie kosomba na yo lisusu te, vanda na yango okomona kosala bien. Soki ozali mutu oyo ozalaka na ba règle douloureuse avant ebanda elakisi melaka batena, soki omoni ba période pe ngo koka melaka biloko ya moto, zwaka elamba milangi oyo totiela ya mai ya moto, ozotiaka yango na bas ventre na pendant ba semaine ozomona ke kala te règle na ngai, melaka yango komona yo ozomela yango tiango na se okosentir kimia moko boye ekebanda koyela yo, ezofongola eza kofongola ba muscle na yo ya se ya libumu. Tango règle koya okomona ekosala yo pasi te. Donc nga mama gina utilisaka biloko oyo nazali kolakisa bino pamba te tozali kolakisa nyonso, mais na nzoto ya mutu il faut faire attention pamba te ezali très important ya ko se protéger. Ndenge moko pe na yo papa esengeli omelaka te ndenge kaka mama azali komela melaka pamba te soki libumu na yo ezali malamu te okodegager pe biloko ya bien te, ezali biloko ya kitoko te, obanda pe kosentir mwa solo na yango wana esengeli osalelaka yango. Tango yo po moni neti kamile te wana ezali pe bien, okoki pe kosukola yo moko pe papa na yo moko pe na trésor na yo, okoki pe kosukola yango na kamile te, okosukola yango na kamile te ezali bo parce que na expliquer mais okosukola yango donc soki ovandi ata après ba rapport sexuel après ba moment moko bo kosukola yango pona microbe wana evanda na mutu na yo ya nini na yo te, ya trésor na yo te. Elakisi otie pe kamile te na bassin na yo, mais oza ya kotelema nde ozali kobenda poso ndenge ezalaka normal, nde ozali kosukola ozosoigner mutu nango wana eko aider yo kozala na problème te, oyo naza na problème boye te, okozala na problème te. Donc ezali ke ndenge mwasi azali kose soigner, ndenge pe yo papa esengeli oluka kose soigner, ezali malamu mingi pamba te soki yo ozali kozelaka mwasi se soigner yo moko pe ozosala babiloko moko be ya grave, ezali malamu te. Libumu esengeli ome soki ozomela babiloko ya bongo bate ezalaka chance mingi mpo bato bamela ngo masanga, tomona libumu no ezala bien, libumu no mpenza omona ezala kitoko na yango wana ifo kosoigner libumu mpona trésor na yo ebima soin.
il faut kosoigner nanu libumu po nyonso eutaka na kati ya libumu. Eloko nini lisusu nalingaki na bakisa wana tozali na tangawisi na biso tomoni toza pe na tangawisi pe ekozalaka bien. Tangawisi ezali calcium mobimba, ezali magnesium mobimba, ezali vitamine C. Donc ezali soki po ezali na baposa ya kosanza okati otie na munoko omashe okomona ete elongolaka pe baposa ya kosanza. Mais ezali nyonso ezali malamu, mais problème nango ezali nini na tangawisi. Tangawisi soki ozali ndeti bayebi soki bakosala yo opération ndeti oza maladi bakosala opération dans une semaine elakisi kolia yango te komela yango te ezali malamu te. Soki ndeti ozali ndeti na problème pe ezalaka ya bato bazalaka za problème ya estomac tangawisi te, mais na boye okoki kotuta yango otie mwa mai omeli pe ekoedaka libumu na opo ezala soin. Ndenge bato mosusu balobaka ozwi tangawisi obaki osali boye mama na ngai mosusu yo kotia yango esali yo malamu te na trésor na yo po eza déjà na baside pe po eza tangawisi ntango yo otia yango esali yo malamu te, mais soki omeli na yo ekosala yo malamu. Melaka kotiaka eloko na sete batela trésor na yo kotiaka te mela okomona soki omeli yango ekozala très bien, okozala na problème te na tangawisi na biso. Na bandeko na biso oyo bazali na Afrique, bandeko na biso oyo bazali na Afrique oyo ezali ke problème na bango ezali ke ngane naza boye naza na problème ke biso kamile te oyo toza nango te oyo tokozwila ngo wapi na Afrique eza te. Soki omoni ete na Afrique ezali te tozali na bulukutu na biso toza na bulukutu bomoni bulukutu oyo ezali biloko na biso moko ya bokoko eza lokola bakamile te bokoko na bango awa biso pe bulukutu na biso toza nango ya bokoko yango oyo. Donc ozwi bulukutu na yo otie na mai otie tangawisi otokisi yango malamu malamu otie na thermos ozali komela tasi na yo chaque jour ekoede yo pe. Na Afrique tozali pe na sinda, tozali na sinda pe kozalaka très bien otokisi yango malamu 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 okomona ozali komela yango ekoede yo mpona libumu ezala malamu pe trésor na yo ezala na solo ya kitoko. Tozali pe na nini babenga yango kutu nini banzete ya bikalptus ya wana pe matiti wana pe kozalaka bien soko sukoli yango malamu ezalaka kitoko otokisi yango ozali komela mso mama magi toza na kamile te toza na fefa te elakisi il faut osalela yango na bongo soki ozali kosalela yango na modèle wana okomona ete ekosunga yo otokisi yango obongisi yango bien ekosala yo kitoko. Yango wana ngai mama magi nasalelaka donc nakolakisa bino te oyo basala na expliquer ndenge basalelaka donc natiaka eloko mosusu te natiaka eloko mosusu te mpona komibatela pamba te oyebi te eloko ozali kotia eloko nini esala yo na kati ya trésor na yo na yango wana elakisi il faut koyeba kose protéger. Sikoyo ntango libumu na yo ezali malamu nzoto na yo mpenza na kati libumu na yo eza malamu makambo nyonso eza malamu elakisi ntango okei kosukola na yo mama na trésor na yo ntango yo okei kosukola elakisi ifo sukola nzoto na yo malamu. Ntango mosusu yo mpo ozokanisa solo ezobima na trésor na yo me nzokani solo ezobima na nsima il faut nyonso wana koyeba kobongisa il faut koyeba kobongisa. Ezaleli kaka peut-être bamama mingi nga naza nanga célibataire na osukolaka mbala moko elakisi tosukola mpona bapapa te tosukola mpona mobali te tosukola mpona biso baafricaine tosukola 2 fois na jour biso na journée tosukola 2 fois esengeli osukola na ntongo na butu mpe avolala osukola ozesenti malamu donc okosoigne nzoto na yo na nyonso osalaki. Tala mama olamuki na ntongo ose soulage okei na toilette osali boye sikoyo nyonso wana susu okolala nango kosala yango te mpona mobali sala yango mpona yo ose sentir bien esengeli ozala intimité ya malamu batata na bamama. Ngai na mosala na ngai nde nasala nde boyebi nazalaki nazala cliente moko boye aza somo ye donc kosukola pa na ye donc komipangusa mundele donc ye komipangusa na ye te soki bayekolela ngo wapi mais
toleki déjà na ba débat wana mwa mingi toleka pe na débat mo bona mana ko tambusa groupe ya basi ba femme africaine na manda ko tambusa bango bo moi donc po bo solo la kaka si basi boke bo meli café ba pesa biso salle moko bona musala na biso na manda ko orienter groupe bango et manda ko sala très bien comme ko to solo la ka ba mindele pe ba manda ba yaka pe ba ko tala bo solo la nini siko mukolo to solo la ka thème ya ko sukola bango pe bazala ka pe kire ya ko ya ba ye. Donc ekoma sujet moko ezalaka ya pasi place to yoko ibanda yako ibaka oh mindele basukola chaque jour te ngana kati petite bakosaka bango balobi ke kosukola chaque jour ezali mabe pona poso pona nzoto mais biso ba africain to yebi na Afrique to bana sukola 2 fois 3 fois pe mais eto ye ato bano kotela bizalelo wana non moko na epesi conseil na ebisenga biloko na ye na ndako na ebisenga min habité ngani na zanga meuka malili mingi petite pona ko sukola nga ote ngana sukola kana ngai ko pangusa ni to pangusa petite mbala moko nde na ko sukola nzoto mana ebise non oza mosi ya libale sengeli sukola ka chaque jour 2 fois aganga 2 fois pona ninga beta une fois kasi chaque jour na semaine ou bien na mois ta 2 fois o tipenda mai na kati ya bassin na wana o koti na kati na ba parfum ba biloko mikemi ki obwaki na kati o koti o sukola prochainement na olakisa bino eloko ndoko bwaka na kati ya bassin na yo pona o sukola e pesa o pe malamu na cerveau na ozala malamu o vanda na kati ya bassin na yo ya mai o vanda pendo 8 ans na yo pendo za ko sukola prochainement to bwaka ba biloko to luka ba biloko na oyana ba biloko na to kosala yango yango wana mundele wana ezalaki pasi mais dernièrement na kei na kuti o lelo o lati robe babi lelo na lati robe na yebi peke ko ya en plus na sukoli na zoki ta ko sukola na nini après 2 semaines na sukoli donc ayebisi après 2 semaines na sukoli donc amipangusa quand même biso ezaleli na biso te esengeli o sukolaka tozomona bana biso ba jeune fille mona ko silo 18 na ndako mais ozotinda eka pa ke ko sukola donc bazala bona makazi to kala muki abandika cuisine lié na ya vandie so ko bima lati na epa ke ko sukola non il faut to telemela likambo o ba mama po bazoke na mabala na tango bazoke na mabala salite wana ezali koleka na yango wana tango yo lingi ko sukola o sukoli na o malamu oniki nzoto na yo malamu na mai no ya moto so ko sukola na mai ya moto kaka yo ba mama to sukola mai ya moto makasi te eza biete pona poso e ko komisa o mukolo avant okomona kaka ba ride makamevele ko tsaka mai ya moto makasi te mai kaka ya eau tiède tango yo sokoli osilisi oto lobeli to moni libumu na biso eza propre siko tango yo sokoli osilisi nde sikoyo olongoli soki sous-vêtement na lelo to koma ba mama sous-vêtement na machine ba mama sukola na sous-vêtement na ye pardon asukola na sous-vêtement na ye aniki sous-vêtement na ye malamu atandi ndenge wana kolakisa bana na yo mibali na ya basi oko boka sous-vêtement na machine te il faut ko sukola yango nde to banda ko sukola na tango ya kala après soko olongoli osilisi nde odimine mai na yo ezala moto makasi te ya tiede ya mukie nde il faut nini il faut kosombaka banini tomoni mutu ya pompi ezalaka différent oyo yango ezali faut balola buto moko boye komona ekomi lokola pompi mpenza ezotire donc ya bongo soko oza nango odimine yango malamu mai eza mwa pio obandi siko okomi sukola ntango ozosukola oza na posa savon te oza na posa ya savon te oza na posa te o produit oyo intime non faut komibatela mai wana kaka soki na mai wana ozali kosala o malamu après na semaine chaque semaine na 20 semaine faut kozalaka na citron wana ofini nde yango okosukolela po aide yo lisusu ebomelo ba microbe eza kaka ti yotala na se mosu yokati na kati ya trésor nde salite ezali non mosu mpe trésor na kati ya trésor aza na ye mpenza na kati bien mais na bapembeni wana soki mpe eza salite evandaka yango mte botaka susu bainfection elakisi ntango ozali kosukola mama obongami malamu ifo ozwa makolo na oyo ifo ezala na poso ya kopanza eza teke osukola na trésor na yo oza ya kotelema kaka tout droit non okomona mutu osukola trésor oza ya kotelema non il faut kolakisa mpe bana biso ya basi ntango ozosukola trésor na yo akozala ya kotelema te il faut ofukama mama toza monene ndenge nini luka position ya kofukama na kati ya bassin na yo ofukami mpenza obongisi mpenza makolo na yo bien nde obandi kosukola na libanda osukoli na libanda bien après ntango mai wana ezokende okomona ete ekobanda kobimisela yo basalite
oza ko nika libanda wana ekobimisa pamba te trésor na biso ye moko abimisaka abomba alinga salite te ye moko abimisaka ngo doki apompaka ngo libanda donc ezali ke soko tali sous-vêtement na yo okosanti mosusu oza na bapembe ou bien mwa eloko moko boye donc trésor amoni yango eza salite abimisi yango bamama tobomaka nzoto to fo kokotisa mpenza non trésor abimisaka sikoyo yo fozala kaka na mayele sikoyo ntango yo ozosukola mai wana sikoyo eede yo mpenza ozobeta mpenza mai na mai wana aza kobimisela yo okomona soki oniki okosanti lisusu eloko to osanti okomi bien propre mosapi no moto akoyebi soki okomi propre po eza difficile mosapi na yo ekolakisa oke mama sikoyo nakomi propre trésor ayebisi yo nakomi propre sikoyo na ntango wana okomi propre okoyeba yango ndenge nini soki otie mosapi na yo ekokota te wana nde secret yango wana secret ya koyeba ke trésor na nga ekomi propre ntango obandi na ebandeli soki otie mosapi omonaka mosapi no ekoti ekokota omona mosapi na nga ekoti oforce te me ekoti pamba te trésor na aza salite azozela obimisa ntango ekobima soki esili mpenza na mai no wana ya tiede omoni mpenza ke esili soki oluki okotisa mosapi na yo trésor akobloke okosanti ke nayebi te mwasi na mwasi aza na nzoto na ye trésor akobloke akolekisa te alinga te olekisa mosapi no ekota donc ekokota kamoka ezosimba to moyebi okosanti ke ebloke ekomi cole na moma wana ntango ebloke yeba ete okomi propre ale ozwi sikoyo okangi mai ya moto mpo oménageaki mai okangi mai ya moto osaleli sikoyo oyo ya pio wana kaka wi na hiver awa ezalaka grave mais soki olingi trésor nde ezala malamu fosalela yango mai wana ya pio wana sikoyo yango sikoyo moto okokontinue osukoli ntango okosilisa omeki lisusu okomona ekangami lisusu makasi na mai okotisa mai ya pio omona ekangami lisusu makasi soki osilisi bongo okangi mai otelemi nde obandi komipangusa ntango yo omipangusi il faut kopangusaka mpe na trésor très bien il faut kopangusaka na nsima na yo na popo na fesi na yo très bien surtout bato minene il faut kopangusaka très bien pamba te soki mai etikali mai wana ekovanda soki mai evandi ekobotela yo solo soki mai wana evandi na popo na yo na fesi na yo mai wana evandi na trésor na yo ekobota solo elakisi fo ozwa temps ya kopangusa mpenza bien fozwa mpenza temps ya kopangusa bien yango wana comme conseil soki ozali kosalela esui ya monene elakisi okoka kosala teke lelo kaka esui ochange lobi so te esui osalela yango lelo lobi posaleli apres ochange mais mpo na trésor okosomba baesui oyo ya carré wana okosomba baesui oyo ya mikie nde wana ozopangusela yango trésor soki opangusi okozongisa yango susu na nini te osukoli yango otandi donc ezali mpona bongo donc soki ozosalela nyonso oyo na lobi okomona ete ekotambola malamu nzoto na yo kozala malamu donc na mama na nga oyo atuna nga question yango wana nga na répondre yo ndenge ngai mama Magi nalukaka kosala mutu mosusu mpe akomemela oyo système mosusu ezali kaka malamu ya kozwa ya kosangisa mais conseil milinga soki omilingi biloko bakoyela yo wana okoka kotia yango te okolinga kotia yango te na yango wana eza très important batata mpe ndenge moko ntango yo osukoli il faut koyeba kosimba trésor na yo malamu kopangusa malamu na se kopangusa malamu ntango ozosukola mpe kosukola malamu opangusi malamu na nsima mpe na fesi opangusi malamu okomona okozala na solo te pamba te batata mosusu bazalaka mpe solo pamba te mai wana soki evandi kosala o mobulu eloko ndenge nasalelaka yango wana na bandeko na ngai nasali effort na explike na ndenge oyo ekolekelaka mpona ozala malamu kotia biloko te totika mpe kolakisa bana na biso biloko ya mabe ezali malamu mingi te soki ozali kosalela bongo eozala malamu yo mutu oyo otali video oyo sikoyo osepeli nango s'abonner like mpe partager soki ozali na likambo ya kotuna ya koexplike ngai bateme oyo tozwaka mpe pa bato oluki ngai na Magi Dadilwa napesi bino bagros bizu napie bino bagros bizu tika nzambe azala na biso tika nzambe abatela bino apambola bino na oyo bosalanga kolandalanda ngai ntango nyonso apambola bino tomonani na ba video oyo ekoya nde tokoyeba tokolobela nini
Ciao, ciao. Bisous.